Na eglise na matete. Oyembaka nzembo mibale ya Nzambe. Akoyemba ata moko lelo prophète. Akoyemba ata moko lelo. Nayembaka ntango yango oyo ntango molimo ntango bikamwa. Pasteur Denis asali biso surprise, tokuti na répétition ya Robinio Mundibu, aza wana alobi mpe na micro, asali oyo akoloba, abini mpe Robin. C'est ce frère-là qui a été comme un jour, il a libéré une prophétie. Que les diasporas, tout le monde, besoin à Kinshasa. Besoin à Kinshasa. Oh, beaucoup d'esclaves na poto. Est-ce que Bible dit examiner la prophétie? Bible dans le livre de Deutéronome. Ce qui est un prophète libère la prophétie et coquille sa milité. Donc, avec avec audace, faut pas lapider mouton. Artiste comédien na biso ya mboka, chaque année aussi ça a été fort à mort pour Bon, et alors que c'est artiste comédien dans le d'abord maman Chako, mes condoléances à toute la famille. Famille dans le biologique à maman Chako. Il y a un prophète dans la Philadelphie, soit disant ma PD. Il faut pas lapider. Faut pas lapider pour mettre ta prophétie à côté. Est-ce que le mec va passer la PD dans l'église on a peine éviter. Mais si on va PD dans l'église mais il y a Azan Zambete. Pour lui, tu n'es pas Dieu mon frère pour juger les gens. Et Nina yo. Allez Nina. Nina. Nani? Roger Bagazé Nina. Ah, bon, on a vu à vie, les ma Roger Bagalobo boya. Allo ouais. Mamoto ochutana. Ah. Mais au moins de vendre boy. Nga ko bala juger fi na Denis Lessie hein. Oh. Attends, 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 mon Papa, c'est Dieu qui lui a appelé. Oh. Oh, prophète. Akena répétition Robino Mundibu abini penza motivation motivation etinda sa makambo wana. Moi j'ai pas le thermomètre au juger. Au juger te. Mon évêque barande au taquet. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani pe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kante elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Voilà, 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 chers amis fidèles internet, bienvenue dans l'émission na bino oyo eza na ta oyo kona kombo ya Table Sainte, oyo eza présenté par votre humble serviteur Dadi Mokwaya na kati ya chaîne na bino Les Nazaréens TV. Merci vraiment pour la confiance au pesa biso na pesi susu. Merci aussi l'équipe mobima ya Les Nazaréens TV pour la confiance au pesa na pesi mbote na ye moko Mama Tiffany, na pesi susu mbote na oyo aza na mpanzi ya caméra, mais oyo aza mpanzi ya sima ya caméra Yves ba mbote belé monsieur Kezali. Lelo les tables saintes tolobela nini tolobela par rapport à ba actualité oyo etali ba pasteur ya mboka na biso. Tomoni vidéo moko ezo circuler na ba réseaux sociaux, ezosala base na ba réseaux sociaux mikolo. Pasteur Denis Lessie na répétition ya Robinio Mundibu, oyo nyonso boyebi Robinio Mundibu aza artiste, aza artiste ya musicien ya mboka na biso. Pasteur Denis Lessie asali biso surprise, tokuti na répétition ya Robinio Mundibu, aza wana alobi mpe na micro, asali oyo akoloba, abini mpe Robinio na kati ya répétition ya Robinio Mundibu. Et puis tolobela mpe liwa ya Mama Chako. Qu'est-ce qui s'est passé que Mama Chako atika biso mo? Est-ce que lino moto ebomi ye? Est-ce que poison? Est-ce que, est-ce que, est-ce que? Tokolobela yango. Naza na invité na ngai ya mokolo ya lelo oyo nayambi, oyo nayambi ye na mokolo ya lelo na kombo ya Prophète Berlin. Prophète Berlin, tokozwa par rapport ya ba actualité oyo ezo se passer na kati ya mboka na biso. Nakosenga na Yves oyo aza na nsima caméra, afungola caméra na présenter bino invité na ngai ya mokolo ya lelo. Katela. Allez, katela. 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 Kaka. Kaka. Yambalo ya taba pasteur bakokata. Allez, katela. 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 Kaka. Kaka. Bina na yo, bina na yo. Yambalo ya taba ministre bakokata. Katela. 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 Nazokatela Nzambe losako na se sikoyo. Tozokata losako sikoyo kuna. Nalingi nakatela Nzambe losako. Losako, losako, losako. Losako awa. On y va, on y va. Allez, katela, katela, katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga boye. Tozozonga, tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Tikelanga nzela. Nazozonga, s'il vous plaît, tika nzela. Yoka, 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 yoka. Olingi libala, olingi kobota, olingi mosala, mpona nini? Ah, ah, ah. Si, si, si. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour Jean. Santé ndeni. Santé ndeko na ngai. Kala. Nzambe tobatela biso tozali. Kala fort. Oui, tozali oyo ndako na biso le Nazareth TV oyo ndako na biso. Napesi mbote na mama Tiffany et napesi mbote aussi dans son ministère Salvator Ministry oyo azokamba Nzambe a assiste ye et napesi ndeko Yves na nsima caméra osi mbote, napamboli Nzambe komona esumu kwa lelo. Ok, mbano ya liboso ya koleka na bon olekaka na yo na chaîne parce que mbano ya liboso koleka na émission na nga mwa libano gentil kozali par rapport. Merci l'invitation na yo. Tu es un frère que je t'ai connu depuis longtemps et j'étais aussi surpris lorsque tu m'as appelé pour me dire que prophète, maintenant je suis à Nazareth TV, viens passer à l'émission. Vraiment, j'étais flatté. Vraiment, Nzambe a assisté yo. Maman et Ali, ou melaka na maman Nzambe. Et comme conseil, je peux te donner aussi Ali, et l'autre il faut perfectionner en gros. La première maman Tiffany, c'est servante de l'Éternel. Asala musala o mokili mobeyebi et yo pe umelaka pembeni na ye et Nzambe tatambisaka bato. Dans la grâce de Dieu, tu que Nzambe akomema biso mosika na ngolo ya Nzambe. Ok, merci vraiment prophète Berlin. Prophète Berlin, tobeta na lisolo ya Mama Shako. Mama Shako, nayebi ke oyebi bien, auti kokufa. Mais na nsima liwa na ye mamodimi ebimi ebele. Qu'est-ce qui se passe na ba artiste comédien na biso ya mboka? Chaque année tosisa te foka moko akufa. Bon, et alors que c'est artiste comédien nanu te. D'abord Mama Shako, mes condoléances à toute la famille, famille nanu biologique ya Mama Shako, mes condoléances à tous les comédiens ya mboka na biso na ba diaspora, mes condoléances na bino. Mama biso toka ba mike te, Mama Shako bo mwana na biso. Aza mama oyo totali te théâtre ya lelo te. Ana yebi ye na lota mingi na papa biso sans souci pe aussi à son âme. Donc aza mama na tala ba biloko mingi na tala ba YouTube. Neti ya suka na tala dernièrement awa na tala kango même biso lobi esekisi na makasi azalaki koteka bawana ya gene quoi. Ndeko na biso décor comédie azalaki mobali na ye policier, vraiment esekisi nga lisusu makasi. Donc ya mama pe à son âme, Nzambe moto apesi Nzambe moto azwi ye. Bon, lelo lokomo loba mebele, tout le monde parle, balongoli minu, basali boye. Bon, ce que moi je voulais dire comme conseil à tous les comédiens, jour liweka na fia moto eyebaka te. Mama Shako akufi, boko bonso boko loba. Bengo bakeno tana ekokaki ni Nzambe permettre ye akufa. Mais ce qui est important ali toko kufa lelo mais lobi. OK wapi? Lifelo te lola. C'est ça le problème. Moi comme conseil na loba pona liwa mama na biso passe na motema Nzambe nde moto ayebi. Nyonso ekolobama na mokili oyebi, surtout nous les Congolais. Oyo aso moto akufi neti milie bango bastar asalaki boye, eza likambo boye, tout le monde peut parler ce qu'il veut parler, mais la vérité ali Nzambe na ye moko les concerné oyo Nzambe asepeli kozwa molimo na ye na suka. Oyo asa bacomédien, bobongola mitema, bolongola jalousie kati na bino bacomédien, bolongola haine kati na, parce que tana bela bango mingi na bayoutube omoi bakaki entre bango, baguerre entre bango, matanga oyo moto akoya te, matanga oyo moto aya problème nyonso. No, eza bénéfice na bino te. Biobi, l'unité fait la force. Lorsque vous demeurez unis, bomoko eza force na bino. Mama Chakolo akufi, tolela, naleki na couloir na Matonge, au moins toi le comédien, hier le soir tout le monde était là te kolela. Mais tolela, oui, mais yo mpe ozolela mama Chako, yo mpe banja yo mpo okufa, yo mpo ozala te. Mais yo koza motuya, yo moto olandanga, donne ta vie à Jésus. Tous les comédiens, soki opriaka te, donne ta vie à Jésus. Bobima na vie ya bensalité, na vie ya biloko ezanga ntina, vie ya kipede, vie ya mosala lelo. Bobima na vie wana et boconsacrer vie na bino à l'homme qu'on appelle Jésus, parce que Jésus a besoin de vous. Ok, prophète, na kati oyo te, ben justement tozonga na moke na eloko oyo olobeki dino bacomédien babongola mitema, batambola. C'est comme si batambolaka bien te. Mais kati tala mokili, même nous les pasteurs, même yo journaliste, aya bato mosusu batambola banga nyonso, atamba banga Nzambe te. Donc moi teke pasteur, conseil nakopesa bango wana, nayebi teke batambaka banga Nzambe te. Nayebi babongola mitema. Oui, ya miso bazala bongola mitema te, c'est le temps. Liwa, Bible elobi vraiment aller dans le lieu de deuil koke na fête. Pourquoi? Parce que moto akufi wana, au moins azalaka na vie lokola ngai. Mama Chako nakufi, na ntango osenga Nzambe pardon te, aza na ntango prier, parce que il est déjà mort, tu vois. Yo moto a en vie, il est temps maintenant osenga Nzambe pardon, oseka pata Nzambe, parce que na milieu na bango théâtre kisi ekota, komekana ekota, tu vois. Donc makambo ebele bakete bekota milieu wana. Mais il est temps bo se repentir. Oyo aza kati, oyo atamboka na sincérité na Nzambe, kota tamboka na Nzambe. Yo mpe kotambwisaka vino salité likolo ya matériel, likolo bamono danze na apparaître na milieu na biso, ngai nalakisa bango nazali. Non, non, tout ce que tu peux gagner, tout cela, mais tu iras à l'enfer. Veuillez même mourir avec Christ, mais aller au ciel. Comme un pasteur considère opesa bango yango wana. Donc bango yango wana ya ba artiste comédien, bino mpe na ngambu na bino otambolaka bien. Bon, na ngambu na biso mpe meyali nini? C'est qui? Naseki pas ta question mpe meyali. Même les artistes, même na bino na journaliste, je suis bien dans internet, selenga passe. Il y avait un ami et un journaliste dans internet, abwakeli mpese mpese. Pourquoi? Parce que l'un de les amis avandaka na ndako moko, alaki kosala biloko ya mabe, ayaki pede, babimaka na ye journaliste wana. So bafandaka na ndako moko, selika moninga ainitie moninga na ye, moninga boyi, abwaki moninga mpese. Nayoki moninga mawa et juste même seulement pour la paix. Mais viens même dans mon église, je vais prier, prier pour toi. Pourquoi? Parce que esalenga mpasi. Omoni milieu te eza ya kobeba, même milieu de pasteur. Au moins pasteur mosusu aoteya Yesu, mais aoteya bar Jésus. Ah, il vient d'église, mais na ba cérémonie pratique ya mabe. Il y a des pasteurs même PD. Ouais. Pour ton information. Ah, tout kasi bayebi ndenge Roger Bara na bapropos nde asalaki mpona bapasteur ya Philadelphie, abi na église ya Philadelphie bapd bazalaka ebele kuna. Roger Bara. Cet homme-là, il n'est pas Dieu pour condamner les gens. Mais alobi, oh, kasi oyo Il n'est pas ye moko. Ala Nzambe ya te, mambo alobi. bongisa na Nzambe. Nous sommes pas des saints. Ye alobi oyo amoni. Tu sais, dans la vie, il faut pas exagérer dans le ministère, tu vois. C'est ce frère-là qui a été comme un jour, il a libéré une prophétie que les diasporas tout ba Europe besoin à Kinshasa, besoin à Kinshasa oyo beaucoup d'esclaves na poto. Est-ce que Bible elobi examiner la prophétie? Bible na livre ya Deutéronome, soki un prophète libère la prophétie, ekokisami te, donc alobi yango avec audace, fo balapider moto wana. Ye azoloba prophète na Philadelphie, soit disant bapd, ye fo balapider ete fo balapider ye po abeta prophétie à côté. Et c'était le 24 bozonga, oyebi mama te? Nayebi te. Est-ce que le 24 bozonga Kinshasa, tous les diaspora? Sikoyo lelo France badéconfine, bato balata su masque te, ta mwa ndenge olingi. So bato na Kinshasa, moto mosusu azala nde tola Kinshasa, oyebi bien, tola na Kinshasa te, 80 bakoma na bato balibanda na mboko, toyaka bafeti mwana babaki na biso etondaka. Mais est-ce que oyesa bato abongo atika mosala na ye, asala kuna, afutaki bien, azonga na mboka oyo lipa na kolia na ntongo, calcule, tu vois. D'ailleurs mosusu na koloba ngo, ayebaka na audace. Il n'est pas Dieu mpo na kojuger bato. Depuis moi je le connais, abaka, il y a des faux pasteurs, il y a des faux pasteurs. Mais est-ce que olakisa biso bavrai pasteur? Olakisa biso pe te, hein? Donc tobundaka na perfection. So église wana ya bapd, soki soit disant même bapd bakoza na église wana, parce que pd babongola motema. Est ce que alobaki bapasteur bapd na église wana mpe? Nayebi te. Mais so alobi bapede bana l'église wana, mais yango aza Nzambe te. Pour lui, tu n'es pas Dieu, mon frère, pour juger les gens. Prêche Jésus na bato Nzambe apesi yo, parce que chacun de nous, Nzambe akojuge par rapport à bato Nzambe apesi bango. Yo, Nzambe bapesi yo clé ya église te. Oya Pierre te, bapesi yo clé église. Même Pierre qui avait le clé de l'église, il avait des apôtres qui bagangela ye wana clé église te. Tu es serviteur comme tout est serviteur. Pierre sango bato bakwaka na yo, bakopambola Nzambe, tu vois. Lelo, moi, moi, moi j'ai fait des émissions quand la débat le j'ai dit tout. Quand c'est fois il a dit, il a dit à bateau les vaccins manque à 166 na bino. Vaccin manque à 166 hein. Parce que manque à 166 diabète, c'est lorsque l'église est à lever. Des diables, mais lorsque l'église est sur la terre. Nzambe okina ba erreur ebele na le ministère, ba vie chrétien bato ebele. Sikoyo tuna moko, ndeko moko aosala na poto, azala na mosala na ye, afutamaka bien, famille ekipaka ye, atiki poto mpo aluka kini na Mponi na ocontredire ye fort, c'est comme si que yo na ye mpe bwana problème. Te, nga na problème te, na problème na problème. Sozo contredire ye. Te, problème na nga na recadrer makambo sa mike mike, berere mosusu. Ye apesi prophétie na ye. La Bible elobi clair. Nzambe, Nzambe alakisi ye, en plus mpe Bible elobi na aza mpe ne na yo. Aza nene. Ne na yo. Nani? Roger Baka aza ene na yo. Ye mbula nga bongola motema. Te, na ministère. Na ministère, ye mbula nga baconseiller ndaka prophète. Ah bon, ene ya problème te. Oboye mpe yo kondima te. Bon, nasunga yo kasi. So abi aza ene po lelo lelo tokoza confusion na makambo ya Nzambe, tu vois. Lelo tokoza mosala kuna ntango bongo nakomi père, tu vois, mosala nga nakomi ene. Donc lelo basala te na lokuta, basala basala Nzambe, babaka vérité ane babongola mitema te, ane wana ministère babongola, bayebi babongola ba vérité ya te, tu vois. Eya mambo kaka badeba, nazo contredire ye te, na pe na problème na ye te. Moi tant que pasteur, oza problème na minga na pasteur te, nakozala mpe na haine na moninga na pasteur te, tu vois. Problème nanga yano muna mosala mosala ndenge na ngai lelo nasepelaka eloko nazolobaka yali lere oloki na télévision kokondane ne bato te. Problème eza yango wana, parce que so batali même yo moko wana derrière ebele, même nga bergele, j'ai mes faiblesses. Parce que nakoleka na télévision naseka na le plus saint, non, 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 na le plus saint te. Bible elobi soki moto alobi loyebamba prophétie, Bible yango wana binaka eloko te. Na Bible elobi na livre ya Deutéronome, soki moto alobi prophétie ekokisami te, il a parlé par l'audace, tu vois. Bah, il faut lapider moto ya ndenge wana. C'est ce que dit l'écriture. Nayoka lingaka ma critique mingi, mais j'ai pas de problème avec lui dans la vie. Nanga natambola boye, naka na problème na motu te. J'aime pas de problème, j'aime même pas les rancunes avec les gens. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Il y a justement entre parenthèses moi tofongolaki. Et toujours ce qu'on a quatre solo tokolobela lelo. Évêque Denis Lessi. Mon évêque. Eh. Évêque Denis Lessi na répétition ya Robinho Mundibu. Moto na Nzambe mbala liboso orchestre oyo tozwa visite ya un pasteur, mbala liboso tozwa visite ya un pasteur, le pasteur Denis. Donc le pasteur oyo aye kotia ordre na mokili, kotalisaka biso nyonso tozali bana ya Nzambe, abali po krisi. Voilà. D'abord, on a le pasteur Denis. Moto na Nzambe, moto na Nzambe, micro yango oyo akokende kofanda. Lelo na nga naya namona yo, nayoka yo, nasepela, mokili mpe emona oyo oza parmi bato nalingaka. Pouvoir nalela yo fort na bisengi na yo, yango naye ko appuyer yo lelo. Nanga natuna est-ce que oyebi nzete dejà? Nzete, generique na likolo soki yango. Ya makasi. Makasi. Ya makasi. Naolanda yango na landi yango na biteko na ya. Po nafula mpe ekende liboso. Kitoko. Lela effort. Osola ngo na émission. Donc, sikoyo opesaka message. Non, message eza ke na ye na ndimi ye. Po nga nakenda bikendakenda te. Si, si. Donc so nakomi esika seke na ndimi ye. Du coup, moto ya mikolo eza mpe na maboko na ye. Naomata makasi mikolo. Oyo nzete mbala moko, nzete mbala moko. Joël Mobutu. Voilà, euh, prophète Denis Lessi, micro yango pembeni na nga. Ouais, oyo eza pembeni awa, mpona lumière, oyo pusana pembeni na ngai awa. Robino Mundiku, prophète Denis Lessi, oyokaka nzete na YouTube, na, na se, pardon, na, na audio. Mais sikoyo, ndenge oyoki yango na, na, en live comme ça, oyoki yango te. Olobi? Opengwa ndenge nini? Moto eleki epa Robino makasi. Sikoyo Robino azomedite prière autotune te. Mboka na maboko na ye. Après okoma nzete. Robino Mundibu, réaction na yo. Euh, komonaka prophète Denis Lessi awa na kati ya répétition no surtout que eza premier jour oyo obandi awa na Limete. Réaction na yo. Esali nga vraiment plaisir. Nga nakanisaka ntango mosusu nde namonaki na barep na bandako ya baartiste mosusu ezalaka coaching. Mais namoni pa abimeli biso ko. Eh, biso tokoli na ba prière na bango, biso okoli na balosambo oyo atya mai likolo ya TV okozwa solution quoi. Eh, donc bango mpenza baservir mingi, baservir mpenza trop, eza kutu te mpona koflate mpo aza awa. Hein, biso mateya d'abord oyo biso biso ekontaka plus eza mateya ba leçon tozwa quoi, bapusa biso vers Nzambe. Yango omoni te eza hasard te, orchestre oyo chiffre 9 ezalaka mpenza orchestre ya Nzambe. Biso topriaka yango moni tose retrouve awa toorepete en face na biso yo moko ozomona eglise ya papa na biso Léopold Mutombo. Donc euh, tozaka pembeni ya basali ya Nzambe quoi. Robino, euh, présence na ye awa biso toyebi ke aza mosala Nzambe ye na biso aza na église base retrouve na rep ya Robino bato bakozwa yango na cadre wana okoyebisa bango nini? Ndenge oyo nga nakoma kolande mikolo oyo vraiment pasteur Denis Lessi a développé nde euh, eteyelo a développé genre ya komonela makambo ozo comprendre nga priaka fort hein? Bato bayebi ke na mondibu na priaka mpenza fort. Sikoyo losambo na ngo ezalaka un jour tokoma na mokili na ba pasteur moko baza na ba comprehension lokola ba pasteur Denis Lessi boye. Wana ezalaka mpenza prière na nga. Et ndenge bato bazomona yango lokola eza kaka lokola ba aventure, pasteur aosala nde kaka ba comédie mpona ba buzz ba nini. Lobi ba double ya pasteur Denis Lessi bakobota ebele. Oye aza molakisi nzela quoi. Eza blague te, Nzambe ba blagaka na ye te. O comprendre? Nga nayebi eloko moko bateya nga baloba dans la vie il n'y a ni bien ni mal. Des fois soki olingi oteya momeli masanga mela nano na ye oyoka nano sentiment oyo ayokaka na se ya kwiti wana ntango oyoki nde okoteya ye oyebisa eke ah. Eloko elangwisaka, eloko eza mpo yo omeli nano to olangwe nano to obandi koyebisa moto mbala moko tika kwiti. Ozo comprendre? Eza hasard te komona que non pasteur Denis Lessi asalaka ba tour na ba groupe ya orchestre. Musique ya Congo nayebisaka ba artiste na ngai ekoma osouffrir na eloko moko nde babeta biso envoûtement moko boye na musique ya Congo. Omoni moke moke ba style oyo biso tobanda kosala ba rumba ba nini ekomi kobunga. Ezobunga par rapport à nini? Eza kaka te que mpo na travail, eza kaka te que mpo ba Nigerians bato wana balingi biso. C'est spirituel aussi. Eh, eza na fula ndoki moko mpe eza spirituel oyo ezali que non ezosala que non musique ya Congo ezalaka ezala combati na niveau moko ya moke te. Sikoyo ba pasteur Denis Lessi bakota ba makambo ya boye po musique ya Congo existe. Omoni kaka ndenge alobi ke mundibu mbula oyo moto moto. En fait, eza hasard te. Oyo ba réaction ya Robino Mundibu. Mais aza nalobi aza aza bien. So na ye seke namoni eloko nakenda n'importe où te. Naza na bato nyonso nandima bango nalingaka bango mais là namoni eloko yango na ye. Sikoyo euh, esprit okomi nango ya kotambola na ba répétition eza ndenge ba pasteur baza bihypocrite parce que bayokaka misiki batalaka yango bayembaka yango batiaka yango na bavoiture moto dedikasaka mpe bango te. Epuis namoni artiste na place art eza mabe te po ye azosala art mai oyo nazoluka epa na bango kisi ezala te ba desordre ezala te mais moto azosala art siko art wana ya neti peintre ba peintre batiaka ba dessin na église si meme église oyo nde ezotongama ya ya poto mais moto azosala yango ya nani architecte architecte ya kosala na ye mais après ntango esila badekor oyo ya kati wana banani baosala kaka baartiste baartiste badessin wana banani baosala kaka baartiste biso bapaster todesine eka baartiste instrument oyo micro oyo kuna eyemamaka te moto asala yango aza na japon moto wana asambelaka na bango ese tomoni place vie paul aboyi koteya na micro sans fil Te na nga apôtre donc ndenge baotonga moto aobeta babrike oyo ezaka bachrétien te. Il faut to comprendre que monde évolue. Baartiste nga na kanga na biso na kanga plus de fois bapaster azoka musique mais ayoka na musée elaki me papa André nini oyo te nakanisi ye nazali na mama siko nga nayosunga bango bakoma ouvert aboya na ye awa ayoki miziki na ye esili asali akei parce que asumuki te bango bazoyembela baoyeba bolingo bazoyeba biloko wana eza na eglise ezali nous sur l'église omona place bapaster mpe baosa badega te. C'est-à-dire nous sommes tous des pécheurs mais moto na moto na role na ye. Biso toko rejeter bango te. Baza bato oyo baza na biso. Ba faire partie ya decor ya vie. Mais decor wana tokendaka na ba mariage coutumier ntango ozokende soki obali mwana ya moto a pasteur te. Baseka bazalaka. Baseka. Tofutaka te. Si. Hein? Si. Na fete wana ba famille ya bokilo na yo baza bango nyonso ba chrétien. Jamais. Tobinaka te. Tobinaka. Ata wa pasteur ozobina te boloki nzemba mondibu ozo bouger likolo na se. Ntango ozo bouger likolo na se wana ozonga te. Ozonga ma. Na ba TV tomonaka te. Na trace tomonaka te. Donc bazali ba artiste na biso. Faut pas to condamner bango. En fait souci na nga ezali que ba artiste ba sentir qu'on les aime aussi. On leur apporte l'amour, la correction. Là où il y a des erreurs, tomemi mwa correction sans blesser. De façon que ya oya l'église nini soki biso to rejeter bango. Faut to koluka bango. Toluka bango bisika baza mete na ye boye na na complexe te. Nayoki bango nazoka nzembo mpe ntina Omangi no kutu te ba ba prophète Denis akoti na pétition ya Robino. Oyo yango lelo biso bato bamema lelo. Prophète Denis akoti na pétition ya Robino. Sikoyo yebisaka na ba générique to abeta générique nini osepela nango. Oyo nini mpe osepela nango. Générique na yo osepela nango nyonso surtout oyo oyo eloko oyo oyebi tyana boye tyana boye tyana boye tyana mais na place oyo namoni awa suka naleli yango tala bolongwa hypocrisie na bandeko na ngai bawana un jour ka ndenge alobi un jour ndenge ka alobi nakozala nzela mpo na bango mai na tv baotya te. Lelo omona baotia mai na baecran plat, baopanza bavere ya bato. Eloko wana deja esi eleka. Lelo nga nazosalisa bango mpo bamondibu baopia bango badime un jour. Esika ya okende priere ya bato pambola bango baosepela. On peut pas rejeter ces gens là. Ezala nde baza mpe eloko ya mibale na osepelaka ye tetu. Tetu? Nga alingaka bongo. Donc nga nalingaka ye parce que ye ya motu moko aleki nga. Oh. Esprit na ye sikoyo alingaka moto amatele te. Et puis aza sur na ye. Nga alinga mobali oyo azalaka sur na ye. Et puis moto amatele te. Eh, mpo nalandaka ye, alandi mpenza boye. Eh, mpo nabengaka ye na émission, c'est bon. Voilà. Tu as bien fait dans cette émission. Voilà. Parce que abudaka. Likolo mpe toyoki babi akomosola kitoko mpo na yali Ferre Gola oyo oyoki mpo. Nasololaka mabe te. Te babi selo bato balobi. Ekomi kokoma kitoko mpo makambo nalobaki bakomi kozwa ngo nde en considération. Yango ekoma lokola naosolola kitoko. Ocomprendre? Correct. Omoni grand frère na nga moto na Nzambe. Grand frère na nga Fally Ipupa alingaka nga mpo ani mpo aremaka te ndenge pasteur alobi na changeaka te. Soki nalobaki i ekotikala i. Bato bamona mabe nde nalobaka makambo ya bavie. Wana eza makambo ya bavie en fait. Lelo ntango bavie ekomi kosalema nakomi kozwa te raison. Ozo comprendre? Bavie ekomi. Oyo même biso ba pasteur, même ba musicien, même ba bitu bakotala ba vie. Eza important. Très important. Et puis ntango aloba makambo ya bavie tout ça, namoni fabrication lelo andimi ke fallait avie na ye ya bien. Mais andimi yango. Mais ye akokuta so moto aleki na ye moto bakati. So moto avie andima ya ngai. Eyani pile na nga aza koya vie. Na vie ya mokolo, mais na boulot. Na boulot. Soki ye atie neti eloko. Est-ce que ça na boulot yo na ye? Mais boulot ya boulot. Mais yo na ye. Est-ce na boulot camarade azala? Na ndenge ya nguya yo eleki ye. Na obanga te. Na boulot tobetana, na boulot tobetana. Soki atie mardi, nga mpe natie ye atie le 24, nga mpe natie le 30. Eza problème. Na na boulot respect ezalaka te. Ya neti grand frère na nga ndenge na église wana. Toi, tokoloba ba adversaire te mais tozali ba yo mona ya na nga alingaka te alobi ba bidon na te okende pa belele. Donc na boulot tozobeta. Oza encouragé challenge entre ba musiciens. Ah ouais, ah ouais, mais parce que il faut ye mpe ya musicien aye kotika moto te. Babetana papa. Sikoyo wa oganye aganye neti ye boye lokola na ye awa esili. Sikoyo prière ototina wana ngo besoin te. Ana besoin te mpo ye déjà aza na étoile moko ezobrille déjà. Donc à partir ya ba 2022 ba musicien na saison 3 oyo baomata bakokoma na moto ya haut niveau ye azalaka. Sikoyo lokola na bandi epa na ye naye kotika na kosala prière te mpo ye aza deya aza deya mototini na nzoto omoni nde abini awa kanisi loketo ezokata date ototini kitoko abini bien ayebaka bien aza motu ya masolo ya makasi epuis ngai naye kobakisa kaka impact mpo bato basanti quand même ke nayaki mpo na motu moko te Naza mpo na bango nyonso eye toa mpe na barelation ya kala so tokutani na nzela atelemaka ye ahonore nga epuis tolekani. Robino Modudu na ngai natuna question moko en tout cas depuis na yao na rep na lelo nayoki kaka nde nzembo mais différence moko ya rumba na amour ya Fally tout le reste sebene na sebene tokotuna Robino après avoir compris que rumba ezokanga mpena suki donc tomesana na yo na makinu kaka. Mais dejà kote bato bandimela nga mpenza facilement eza wana na makambo ya kobina natekelaka bato oyo baza nango besoin mpo natekelaka bato oyo baza nango besoin nakotekela bato eloko bato balingi na bango te nga na force kaka bozwa yango bolia yango non omoni ke nalobaki ke no bato tosala baeffort ya kolongo ye na bafrançais lelo ozomona ke bato tu bakomi baalbum international bakomi baalbum eh, eh, bakomi kodebrouille mais bayinelaka nga mpona makambo oyo ntango nalekaka nalobi toyemba na bafrançais rumba c'est bien bon mais rumba ezolimite biso ozo comprendre lelo omoni ke baartiste congolais bacomprendre mais baza na courage ya koloba te keno mwana oyo ndeko oyo petit frère oyo soit masta oyo alobelaka biso tolekaka na baemission tofingela kutu na baparent Mais lelo baosala yango ba album okomona mikolo ekobima ba album mpo nazwaka exemple napesa exemple tolanda omoni motu soki aosala makambo ya bien. Il faut toloba tolanda exemple wana. Napesa exemple que non, vieux na biso Fally Ipupa azosala ba album oyo bato bazoyoka yango partout na monde entier. Biso mpe tosala effort ya koluka kolanda ligne wana mpo azalaka ye moko te, mpo motu ka mosapi moko esukolaka elongi te, aza motu akolemba abunda na Dadju e abunda na, na, na Wizkid, abunda na Davido, abunda à l'époque na ba DJ Arafat, abunda na bato wana tout akokoka te. Donc biso ba frères na ye ba Congolais tosala effort ya koluka kolanda eloko oyo, c'est très important. Baleka bafinganga, mais lelo nazomona ke bato ba annonce ba album international, c'est bien bon. Nga naza très honoré, naza très content na acte wana. Musique ya Congo il faut développer, musique ya Congo il faut epusana, il faut ekende. Soki omoni nga naosala seben, nakangami awa mpo na comprena ke non, seben niveau international déjà, yango ezalaka déjà international. Donc naza kutu na mpasi te. Yango omoni ke tobeti bato night na facilité, tobeti bamiso na miso, tobeta na facilité, babinananga na facilité, bagute na facilité mpo na seben. Seben ezalaka déjà international. Donc yo kotindanga nakende koluka koyekola eloko oyo tomesana nango te ya rumba, tomesana nango. Rumba eza eloko moko ya spécial mpona rumba. So balando obetaka beta to tobengi moto moko na public akoya koyemba te. Oyo tolinga tosala lelo eza musique de recherche. To so osalaka musique de recherche te, ekokoma elo compliqué epi komoso. Donc voilà, rumba tokotika te, mais côté mai ezotiola, il faut tolanda. Voilà, Robino, tokozala ota mingi te, bato baotala, baotala réflexion. Prophète Denis Lessi, message nini oyo yango spécialement mpona Robino, mpo tosisa na biso, tokontinue mission? Eloko ya liboso, azala ye na ndenge azalaka. Mondiko aza têtu na ndenge alobeti, impoli te, mais aza têtu, il dit la vérité. Omona na suka bato baolanda yango. Monde échangé, monde ekomi international, monde ekomi world. Ye akoki kosala misiki te mpo motu ntongola azosala te. Donc il doit rester ce qu'il est. Deux, akochange te mpo bato bachangise ye te. Donc akotikala na rythme na ye, akotikala mpo bato oyo baondima ye neti babiso mpe tozondima ye, ondima ye bongo. E azala toujours na franc parler. Bato bakocomprendre ye lelo te, mais lobi lobi bakocomprendre ye. Trois, naye koyebisa ye ke temps na ekoki. Biloko tu asalaki ezalaki mpo Nzambe alakisi na mokili, mais sikoyo temps oyo il faut agute nkembo, agute mbongo, agute mama na succès. Ere wana sikoyo ekoki. Merci beaucoup. Osentir. Maboko mpona moto na Nzambe ko. Donc ere sikoyo, ere oyo sikoyo azoplane po akende vers la gloire, parce que nayebisaki yo prophétie moko ke na janvier cinq artistes moko ya minene baosila, babanda osila malembe malembe. Sikoyo bango, sikoyo ye na deux autres wana na motu moko akala sila baomata. Sikoyo ye azomata, aotouche sommet oyo ya gloire. Bato wana baosila kwani oyo babebisi bana, baosala bakisi, baosala badésordre, baobomaboma, alors baokita. Mpo nga naloba likambo, ifo bato bamona ndenge ekosalema na minute oyo na batroi oyo baomata, ye aza na kati. Alors lokola na kati yango, na ye koconfirme mpo mokili emona mokolo ekosalema, baloba te ke okisi ya na okisi te, eza temps ya Nzambe. Na ye kotikele yango. Surtout que ekomi na sortie ya nzete. Nzete ya suka, eloko wana ya suka atikala na papa. Bana baza awa, bana baza awa ya kosalisaka masolo, basalaka te. Tika nani kosala. Telema mwana, telema mwana, tobina. Moto na Nzambe alingaka amona badanseuse ndenge bazobina. Badanseuse basala, yalingaka amona nde badanseuse bazobina. Tama. Eh, eh, bina malete. Malete. Voilà. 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 Voilà, voilà. Chef là. Bato na nga mpe baza. Yo. Quand même, osalika plaisir, mais en tout cas, Mondibo, rythme kitoko. Merci beaucoup. Kobina kitoko. Merci. Et ntango na yo ekoki. Merci. Nasi, naosala hypocrisie te. Nabengaki yo, moko nayebisaki yo. Donc, ntango na yo ekoki, obriller, opamwa, olia mbongo tisiki, osonga bandako. Merci. Oyebi ke un jour naopesa yo prophétie. Kaka, un jour okoya mpenza na clé ya moto kokeba. Maboko mpona pasteur Denis Lessie. Moko imposé. Merci beaucoup. Donc, ndenge oza wana, ntango na yo ya succès ebandi. Omoni place oyo, eza so na place oyo. Po disque oyo, eloko oyo ozosala, même na ba trace partout, okoma na succès moko et puis ekofrappe. 2022, 2023, 2024, 2025. Baloba ozwi machine. Mais okoteka, okokende monde entier, bakozwa yo mpe okozwa disque. Elobi moto na Nzambe. Okozwa. Et nani, na ye awa mpona booster na sens wana. Voilà. Et ekosalema bongo. Voilà, merci beaucoup, Nalingaki prophète. nabomba yango, mais nalobi yango. Merci, prophète. Comme ça, mokili eza nini? Voilà. Etala e observe. Merci, prophète. Encouragé. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Parmi bato bandimaka yo, na na kati. Merci à vous. Merci beaucoup. Na invité oyo kaka. Merci, prophète. Na invité. Ah, ok. Osaka plaisir dimanche oyo. Na église na Matete. Oyebaka nzembo mibale ya Nzambe. Akoyeba ata moko lelo, prophète. Akoyeba ata moko lelo. Na bénir yo soki oya. Nayembaka ntango yango oyo, ntango molimo, ntango bikamwa, ntango mafuta amina, sembola loboko, sembola loboko na yo, sembola loboko, moto lelo kanamona yango, sembola loboko mabetesa na umeli mpe mingi nani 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 Oyebi yo nakanisaka ozala soki indien moko boye. Nalanda ye na place moko boye, indien yango moko ya awa. Moto aonde yo. En tout cas, c'est bien. Mais commentaire par rapport à Nzembo Amina, prophète. Non, il est fort. Il est fort. Asambela. Komona te. Nakenda place kisi ya te. Ah, kisi eza te. Eza te. Wa polele. Omona Nzambe. Nzambe, Nzambe. Moto ah Nzambe te aondima te. Voilà. En tout cas, félicitations. Merci beaucoup. C'est là où tu peux ça et je vais te bénir. Merci beaucoup, prophète. Merci, Robino. Nakoya. Merci, Robino. Mokili emona. Merci beaucoup. Oyo bapasteur basusu na bavite nga na osala surprise. Merci beaucoup. Moto na Nzambe, merci. Merci, prophète. Totikela. Bango nyonso. Que Dieu vous bénisse aussi. Abatela badanseuse, abatela bamusicien, bandeko nyonso bosoutenir leader. Merci beaucoup. Akokende mosika. Est-ce que tokobeta maboko mpona pasteur Denis Lessie? Merci, Robino. Moto na Nzambe, tozali. Wana avie avie ntango Roger Baka alobo boya. Aloba mamoto ocutana. Ah. Mais omoni tofandi boye, ngai nakobana juge fi nanga Denis Lesi te. Oh, ata tomoni ya mabe. C'est Dieu qui lui a appelé. Oh. Oh. Prophète ake na répétition ya Robino Mundibu, abini mpe. Nzembo ye motivation, motivation etinda asala makambo wana. Moi, j'ai pas le thermomètre au juge. Au juge te. Mon évêque Baka nde otake. Nga atake Roger Baka, otangisaka na kombo na ye, nanga ata kombo bato te. Oh, mais pas tolobela yango wana te. Prophète Denis Lesi na kona nini na rep ya Robino? Vie mambo osala, parce que problème eza yango wana. Ve aosala makambo, batake basala Nzambe te, c'est la différence. Ve aosala makambo oyo aye, batake mosala Nzambe te. Namoni te bisika anotake évangéliste Tiffany nde navandi boye. So moto alamina tado fingaka no oyo obandi finga mosala na Nzambe, ngai nakopermettre yo te, parce que moto abengaka moto aka yo te, babengaka moto aka Nzambe. Lorsque te nabengaka moto yango, Nzambe asokola moto na secret, tu vois. Nakomona kotake mosala Nzambe te, pekisa mosala Nzambe, non, non, non. So ngai nasepelaka te mponi obali kotake mosala Nzambe aza na kisi, aza na rose croix. Sikoyo bavrai baza wapi? Là où il y a des fleurs, des vrais, non. Bilobi totika ivraie na blé ekola. Lorsque le maître de la moisson akoya, ye nde akolobaka: "Non, je vous ai jamais connu." Bango nde bakoyebisa sikoyo maître ke tosalaki miracle, tobikisaki aveugle, yosaba makambo, esalaki miracle, mais je vous ai jamais connu. C'est le maître qui dira, ce n'est pas moi qui nayesa bandeko, tu vois. Sikoyo yango ya différence. Mon évêque mama osalaki na repa ndeko na biso Robino akosala mambo ve mambo asalaka vie nde ayebi makambo oyo asalaka na jugement. Nzambe moto akosambisa, Nzambe asambisanga na ye te. Problème yali soki ngai nakosambaka lokola yakei répétition, kasi namoni ndenge akokende yango te, parce que mpo na ngai nano yanga bien te. Pourquoi? Parce que ngai na bango toconfesse foi moko te. Ma mosusu na conviction na ye, Nzambe, c'est mpona gagner ba avant okende vers bango. Bokondane makambo mosusu, mosusu bokondane ma mosusu, Nzambe alobi na secret. Alobi na secret, kele rep Robino Mundibu. Mwana eteli na Nzambe. Simba mpe micro, olobaki non, ata pasteur oyokaka banzembo ya Robino Mundibu, oyokaka nzembo ya Robino, mais soki oyoki kaka nzembo ya Robino Mundibu, ata lokolo okobouge. Te, wana soki ove aexagéré. Wana na kati ya rep. Te, wana etala ye mo bapropos nyonso mpe atenir. Mon évêque, avec beaucoup de respect, talika ye. Yo olobi ke Nzambe atindi ye akende. Te, nalobi boye, contredire maloba na ngai. Nalobi boye: lorsque la personne parle avec Dieu au secret, ebika moto na Nzambe. Soki eza motivation, Nzambe ta convaincre kuta bandeko ya ministère mone baso babongola mitema ya mpona gloire à Jésus. Bon, kobongola motema, osimba mpe micro, olobake non, pasteur toyoka nzembe, mais okoyoka kaka okobingisa te. Problème est-ce que moko bato ebele batiaka makili na Kinshasa, soki koyoka banzembo bandeko na biso wana te, baFerre, baFally, baWerra, baJB, okosi na ndenge nini? Parce que même na ndako ndo kobeta moto na nzela okoyoka moto. Mais tout est permis, mais tout n'est pas utile. Donc sors à l'hypocrisie. Pourquoi? Parce que ça, moi je suis le plus saint, mais bandeko ça ça la coulisse, c'est plus dire, c'est ça le problème. Ça na bongo. Pourquoi? Parce que même si na bo na nde na na mata transport, taxi pour na émission, ah, mamosu na kati ya transport wana, chauffeur wana atie musique oyo esepelisa, atiaka na kopekisa ye na Luango Express te. Tomata bato ebele, mosusu motu aza esepelisi, donc mofu azala libre. Bebe, tout tout n'est pas utile. Ngai etaka chrétien, etali ngai te. Matoyo koyoka ngo, betali ngai te. Ekosenga na eloko te te. Na kobouge likambo nini? Na bouge likambo nini? Soki ya kobouge par rapport à son sentiment, ngai ya bouge na ndenge ngai ya kobouge te. Mais koboyaka nyonso boyoka yango te, kosi. Pourquoi toza na mokili oyo, même na nzela soki oleka awa na ani te, na plateau ya Lazarea TV, so na kiti a na cabine, na cabine awa to na cabine, non, so na kiti na cabine mpo na taxi, nazonga mosusu Victoire, mamosusu na kokoma na Victoire, bato nyonso batekaka bapareil, batekaka basili, baotia musique na bango wana. Nakoleka, nakoyoka na matoi, naleki. Belobi teke non, so mikolo oyebi bango te, osala lisumu wana, mikosa yo moko, parce que otalaka même télévision, omonaka bango. Sikoyo vi akende na répétition ya ndeko na biso Robino, vi asala bo wana, eyebi ye na Nzambe abenga ye, c'est ça le problème. Eyebi eza nango mabe te. Te, moi mpo na ngai, ngai neti na kosala yango te wana. Nga Berlin, mpo na ngai na kosala yango te. Mpo na ngai, nayebi kaka ngai na kosala yango te. Ngai nako partage, ngai nako partage, to partage même vision te. Ye ana maître oyo asalaka mosala, tu vois. Ngai na maître oyo asalaka mosala, tala deux maîtres différents. Eh, soki vieux toke makambo wana VP aza mpe na maître asala te wana ba débat wana te débat te éclaircir biso mokwaya ozokima carré wana pourquoi ozokima carré wana ba débat wana te j'aime pas ces débats là ya débat te tosolola oui ngai na biso ke non eloko etinda grand frère na ngai asala makambo wana soki nzambe alobeli en secret. Est-ce que tu connais un prophète dans la Bible atamba mutakala parce que nzambe atamba mutakala? Wana soki otanga na Bible te. Nayebisa biso. Papa Ezakara abeta lisolo moko ya pasteur moko, bafamille eza likolo ya 2 millions de dollars, wana bastatia bato te. Mama batie mbongo na mesa, soki chèque, pasteur azwi mbongo, atina kati chèque, atina kati ya Bible, ali akei bakote wana. Lisolo ya papa Zakari basaloba te depuis notre honorable. Pourquoi? Parce que bato balingi otanga te. Eya mosusu depa botama ti atanga même Bible te. Ngai apesi telefone apo vecteke etanga Bible. Yo ya prophète atamba mutakala parce que Nzambe alobaki soki soki atala biso lelo asimbi kisi. Eh, tu vois, natala biso lelo, ah, kisi liboma, parce que l'Éternel a parlé. Notre évêque, soki Nzambe moto alobeli, nazoba bien, nazoba bien au conditionnel, soki Nzambe moto alobeli ye, parce que lorsque Nzambe na secret moto aka ye mona Nzambe, même nga Nzambe abenga abenga na bato, abenga ngai moko na Nzambe, bato na babeti na ngai, même mpe spirituel na ngai yebi te, ebika ngai na Nzambe. Donc chacun na appel à Nzambe na moto abetaka moto ye moko soki Nzambe asololaki ne, parce que oyebi ke ye pa moto vers comment abenga nini, écran era nini, écran prophétique, hein, via moto écran prophétique, bamosusu na écran prophétique via monaki esala akende kuna mpe akei. Wana ozokotela vie. Nazokotela moto te. Ozodefendre ye. Nakoya na tribunal défendre motu te, nazobima boyo. Nayebi ke les gens qui bazolanda biso partout na Europe bozo comprendre ke nazoloba ke soki Nzambe moto alobeli ye, nga nakokondane ye te, parce que soki Nzambe alobeli ye, mais nga nde soki te dépend kende mwa Berlin, nga Berlin nafandi, bakoma finga pasteur moko te, nga bakote pasteur moko na bakisi na yo, nga koteya nde bato Yesu, parce que Bible elobi: «Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira.» Nous avons des chrétiens aujourd'hui, balingi Bible te, balingi miracle. Tu vois, parce que oyeba vérité ndenge nini? Parce que moto ayebi Bible ndako oponaka te oyo eza mabe, eza malamu. Vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Yango moto alibere prophétie, yokangi babaka, ozongi Kinshasa. So oyebi Bible, Bible elobi: «Examiner la prophétie.» Tu vois, même je suis tuna, je suis alotuna Bible elobi lete naluka qui peut séduire Akab. C'est le qui avait sorti abi na kotia mauvaise prophétie na monoko bato na ye. Tu vois, donc il y a aussi de cette fille là, Acte des Apôtres, femme wana asakola, aometa précision mpona baapôtre, mais il avait l'esprit de Python. Beaucoup de gens prophètes, même notre milieu de prophètes, baosaka molimo ya Python. Surtout mona bino baprophète baescroc. Te, eza Plus plus. Baprophète, bapasteur besco bayali, baévangile besco bayali, baapôtre besco bayali. Boza nde ebele. Problème yaka moko ya lito wana, ta oyo oyo papa biso baka dispensation. Donc ngai nakoba na koaccuser soki prophète moko escroquer mwana mwana Nzambe, soki mwana Nzambe, mama Nzambe te. Nde mama te, exemple moko valino toswana siko na plateau, bakisaka basala Nzambe ebele escroquer ngai. Mama moko abengaka depuis Europe, depuis France, me dit que non, nabengi prophète wana, abi na ngai façon bahuile kowuta Israël, fati na 500 euros, nakemi natini 500 euros, nabengaka basa telefone te. Ngai me mama, yo nde moproblème eloko, problème ya connaissance. So ye ayekaka ajoue, oyebi oyebi Bible te, ajoue kaka wana, parce que yo ovandi boye, tani wakisomba huile euta Israël, Israël na formule nini? O mabele bauta Israël, nakotinda yo na agence, tina bongo fona kende Israël. Mama, les miracles est lié au nom de Jésus, un point, point barre. Osalela babiloko wana te, bamungwa, bahuile. Non, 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 huile d'olive yaka biblique, c'est ça le j'ai oublié. Dans le livre de Marc, Nzamba Jésus, c'est la huile d'olive. Dans le livre de Jacques, les apôtres, c'est la huile d'olive. Huile d'olive biblique, mais comment est-ce que doctrine te nga moto akoza na Europe? Moi, je prie même les gens qui en Europe na biso mba huile na supermarché. Donc je prie pour cette huile na wende na onction, eza huile moto akolamba, mais là oprier comme une impact mosusu. Tu vois, le prophète, l'Éternel ayebisa: ezwa mungu, akei nango na mai, osanctifie mai. Mais asalama mai nyonso mungu te. Nga asalaka mungu te, nayebi te basala mungu, nasalelaka yango te. Huile nde soki kola apesi orientation nango par rapport l'écriture biblique, nasalelaka yango. Tu vois, mais eya te ke non, o pratique moko, mais je connais même nde tanke na dimension moko nde prophète esameke non, somba bougie epesaka chance wana, wana mosala Nzambe wana, osala biloko ya basango. Ok, merci vraiment, prophète. Okombela na suka émission na biso, liloba ndenge ozali par rapport ya mamoto olobeli na numéro ya contact, so bato baza mposo contacte, bazwa nde nini? Numéro na ngai, numéro na ngai ezala soki bocomprendre ngai ndenge mabe, je vous demande pardon. Nayebi te mpona chrétien basala Nzambe, nayebi te mpona finga mosala Nzambe moko songolo, mais naye koloba kaka par rapport à baquestion kaka atuni ngai nde na répondre par rapport à baquestion. Nakoteli mosala Nzambe, ye mpo oza wana, faut beaucoup prier, luka connaissance. Tozala bachrétien ya bere, bachrétien oyo soki moto atangi apesi verset, overifie non écriture, soki alobi bongo te, olapide ye. Donc liloba na ngai yango ozala yango wana. Et mon numéro de contact eyali sur Facebook d'abord, obeti prophète Berlin Lukoki, prophète Berlin Lukoki officiel, ça c'est page na ngai. Yali prophète Berlin Lukoki officiel wana, page na ngai. Soki na messenger wana, okobeta prophète Berlin Lukoki. Je suis sur Facebook et sur WhatsApp. Numéro na ngai yali plus 243 89 54 53 105, plus 243 89 54 53 105. Je voulais te dire ceci: si un prophète, un pasteur t'a découragé par rapport à ses propos, bien aimé, pasteur moko takufa na Gologota. Écoute-moi bien. Le temps que tu traverses dans ta vie, cherche la face de l'Éternel. Sépare-toi avec le péché et marche à la crainte de l'Éternel. Parce que ta vie ne dépend pas des hommes, mais vie ne dépend de l'Éternel, celui qui t'a envoyé et celui qui t'a créé. Beaucoup de gens échouent dans leur Bible. Pourquoi? Parce qu'il y a aussi des réclamations qui réclament ta vie. Mais Dieu maintenant envoûtement, mon pasteur, mon sorcier, aïe pour détruire ta vie. Il y a des hommes de Dieu sorciers, des roses chrétiens. Mais le temps pour contacter un homme de Dieu, bien aimé, il faut prier. Prendre aussi le témoignage du Saint-Esprit. Saint-Esprit, le mutu nyonso tout. Prie et Saint-Esprit va témoigner cet homme de Dieu et tu vas prier avec cet homme de Dieu. Si tu as un problème qui dérange ta vie, tu as une difficulté qui dérange ta vie, bien aimé, il est temps de chercher l'homme de Dieu que l'Éternel a oint. Il y a des hommes de Dieu, des aventuriers. On va prier pour nous, ensemble, ils commencent d'abord à demander l'argent. Ce sont les aventuriers aujourd'hui. Mais les hommes de Dieu sérieux, parce que au cours de la non 30 $ mobimba ya faux existant, parce qu'il y a faux ya raté. Mais bisika 20 $ mobimba ya 20 $ faux peut aller. Bisika 100 € mobimba, 100 € il faut payer aller. Donc il y a des faux, il y a aussi des vrais. Mais prie aussi le Saint-Esprit à témoigner. Je voulais exhorter pour aider pendant que 5 minutes. La Bible me dit dans le livre de Jérémie 35, il y avait un peuple de Récabites. Ce peuple vivait par les interdictions. Les pères a interdit bana oyo ke bako vivre heureuse na vie na bango te. Leur interdiction elaki bakofanda ndako bato batongi te, bakomela vin te, ezalaki sujet sengo na Israël, bayoki mpe kolona te mpe kobuka te. Pourquoi? Parce qu'il y avait une interdiction que leur père avait mis dans leur monde. Beaucoup de gens boza limite ya bainterdiction mwa baalliance moko ese même bainterdiction na leur vie ke bokobala te, okobota te, okoza stable dans ta vie te par cause ya une interdiction spirituelle. La personne qui avait fait cette alliance là, il est déjà mort. Mais boza victime ya interdiction là. Bien aimé, il est temps de chercher la face de l'Éternel pour que vous viviez une vraie délivrance dans votre vie. Cherchez la face de l'Éternel pour vivre une vraie délivrance dans votre vie, parce que cette interdiction, tout ce que tu fais dans ta vie, un prisonnier ne peut pas libérer un prisonnier. Pour libérer ma famille, il faut être libre. De Yosulanda, l'Éternel m'a envoyé vers toi, vers ta maison, pour te dire, il est temps que tu puisses chercher la délivrance de ta famille, la délivrance de ta vie, pour sortir les interdictions que vos pères vous ont laissées. Les interdictions que vos ancêtres vous ont laissées. Il est temps. La famille, moi, ça va la normalité. Mama bota bino abalaka avant boti bino papa différent. Ye mpo komi na vie wana, na vie na yo ofaka vie ya bamari de nuit, bapangisa bafemme de nuit, babiloko moko bizarre, bandoto oyo koliaka na butu, oza na poto, moto ya Kinshasa, ndako bokoyela oyo yango souvent eya biloko moko tellement bizarre. Ce sont les interdictions spirituelles. Mais il est temps kota contact na biso, nous sommes disponibles pour toi, on va prier pour toi et l'Éternel vous bénira. Et je vous dis encore merci. Merci à maman Tiffany na équipe nyonso ya Zarin TV. Merci aussi à yo moto invité biso. Vraiment, Nzambe apambola bino. Ok, merci vraiment. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Bosabonner, bosabonner massivement na kati ya chaîne na biso Les Nazariens TV. Bosabonner vraiment. Merci l'équipe pour Les Nazariens TV. Napesi maman, ma maman Tiffany susu ba grand merci. Napesi susu ye moko Yves oza nsima caméra, ba merci ebele. Napesi yo susu Joe MK depuis bakolo masolo, bambote na yo esika ozali. Moi et vous, on se retrouve à la prochaine. Bye bye. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpe. akosa ngai, abongwani mpe te.